SWTV, Tombola Bilenge ya Congo. Bonjour, bonsoir, chers internautes, ya Congo ya Bilenge. Ça dépend de l'heure au Bibozu, le Bakou ya Kolanda, chaîne Nabino ya Kitoko, où est ça rabino d'information vraie, surtout na makambo o etali bajeune. Alors, où ils allaient émission moko ya Sikato Sali, peuple à lobby. Na kati émission au peuple à lobby, to bana la commentaire sur actualité ya mboka, na makambo o ezotala politique ya RDC, santé, société, makambo nyonso to retoucher secteur nyonso. Alors, na kati ya émission na biso oyo, to repesa nzela la population à loba. Parce que sans population mokonza mboka rediriger nani, sans population docteur resoigner nani. Donc population azali na droit ya koloba pe na bakonzi o bazo kamba mboka balanda makambo o wapi o ezali posa ya population. Na ngona mokolo ya lelo sans plus tarder to bandi na actualité oyo wapi eza dominé sur rencontre ya ex-président de la République Joseph Kabila Kabange et sika pakutana ki na ba membre nyonso to ya Fonds commun pour le Congo na Kingakati basinyaki dernier acte d'engagement na bango oyo eza réparti en 7 engagements, entre autres fidélité à Kabila Kabange, unité et discipline, demeurer membre de la majorité parlementaire FCC, mettre en place des mécanismes d'unité d'action dans toutes les assemblées pour l'efficacité politique, mutation de la coalition électorale en plateforme de gouvernement, avoir de nouveaux organes FCC, s'abstenir de nuire aux membres du FCC et respecter les décisions des organes en obtenant mutation de la coalition électorale en plateforme de gouvernement, avoir de nouveaux organes FCC, s'abstenir de nuire aux membres FCC et respecter les décisions de ces organes en obtenant une bagatelle de 335 députés nationaux. Le Premier ministre proviendra logiquement du FCC qui s'identifie désormais comme la majorité parlementaire. Donc, dans quelques jours, Awa, Torozwa Premier ministre Nabiso, Oakouta Nakatia, Fonds commun pour le Congo. Et ça, il y a oh, pourquoi pas, Aoutina cash, pourquoi pas, Aoutina Lamouka, non. Déjà, tu as dit, FCCND, et comme il y a Premier ministre. Tu rappelles que Mokonzamboka Félix Antoine Tshisekedi na mardi le 20 février avec un conseil de sécurité et si quand wapi azalaki na bureau naie azalaki na ba généraux azalaki na communauté de renseignement azalaki na ba généraux azalaki na ba dirkab naie et si quand ba solola ki likambo ya sécurité ya mboka likambo etali sécurité ya mboka bato ebele bazobeta pour sete balobi mokonza mboka soki ko banda na eloko moko ko développer mboka ezaki asimba nanu sécurité parce que tozomona bashege partout tozomona bakuluna kobanga kotambola 22h 23h 0h surtout na bacommune oyo wapi eza reculé bajeune baza na eloko osala te bapréféré ke basimba machette babotolaka babebaki biloko en pleine journée makambo wana ezosalama mokonza mboka le garant de la nation atali alobi te na simba nanu secteur ya sécurité avandisi bato wapi balandelaka makambo etali sécurité ya mboka alobi non lokola papa moboti atali bashege bazali baenfant de la rue atali bakuluna alobi non noki otika bana wana bongo te bana wana nyonso atindi na bamapinga abibolukelanga bana wana nyonso tozokomisa bango na bacentre de formation comme ça mutu na mutu asala eloko oyo ya lingi oza na posa ya mécanique osali mécanique oza na posa ya nini ya esthétique okene esthétique oza na posa osala ni menuiserie okene menuiserie osali comme ça soki basilisi formation nde balukeli bango misala bakende kosala mpona kimia ekota na mboka
développement eza kaka te ke bapesa mapa bapesa sukali bapesa bilamba non. Sécurité ya mboka soki evandi ekobongisa makambo ebele. Sécurité ya mboka soki ebongi makambo ebele ebongi. Donc coup de chapeau na mokonzi ya mboka na décision oyo wapi azwi mpona baenfant de rue mpona bakuluna kopesa bango baformation afin que base prendre en charge mpona batika kuluna mpona bana wana balongwa na balabala bazonga na bandako. Côté lamuka toyebi lamuka mikolo oyo Martin Fayulu mpe azovanda kimia te mpona kolobela likambo ya vérité des urnes. Ya alobi aéchouaki te alobi ye nde président de la république kasi cour constitutionnelle mpe sekatelaki biso makambo eyebisi biso que président de la république na biso eza Félix Antoine Tshisekedi. senko mpe lokola alobi alingi lisusu makambo te tondima Félix Antoine Tshisekedi. Libanda mboka mpe bato nyonso bazalaki contre Fachi esi balobi tondima. Sikoyo lamuka tozo comprendre suite na ye te. Question ezongeli biso na bandeko bapose biso question, population epose biso question. Balobi Moïse Katumbi tozoyoka ye lisusu te mpona soutien ya Martin Fayulu. Alembi na ye to nini? Bandeko ya changement esika bozali toza na posa ya réponse na bino. Numéro na biso eza affiché. Bobenga biso mpona droit de réponse. Population eza na posa eyeba. Malgré ba tournoi oyo tozomona kaka Martin Fayulu azosala, Martin Fayulu azosala, c'est bien. Mais tozoyoka voix ya Moïse Katumbi te. Asundoli na ye Martin Fayulu to eza likambo nini? Point mosusu ezali c'est ça apekisi na bajournaliste nyonso oyo baza élu badéputé nationaux ou provinciaux baexercer lisusu te. C'est ça alobi botika koexercer. Bokomi déjà badéputé bokende kolobela population kuna na parlement. Bozo sous kosala ni bozo sous représenter ba émission pour la nini. Bozo kita sur terrain pourquoi koluka sous ba information. Et sous musala na binote moi contradiction moko boye et kosala manakati wana. Pona musala moko journaliste. Songa komi député lelo bomona na lisusu na présenter émission. Na kobanda koya na émission comme invité na bandi kosala ba analyse. Ezate que na ya na vanda boye on a représenté les sous journal na banda représenter sur émission. Non non. Bande ko ba journaliste ni beko elobi bongo. La loi est dure mais c'est la loi. Au commis député sika émission. Au commis député sika journal. Kende vanda na parlement musala na yo to voter la ki eza kolobela biso longwa na parlement longwa na chaîne nyonso to salaka zwa mutu mususu remplacer ba chômeur basé belé ebela ba étudiant ba sa ba ifasik ba ina baza besoin ba travailler. Alors olia côté olia sous côté yaya olia combien de places bongo kozwa kuna eza ebele kutu koleka na esiko salaka tikela bana place tikela bato mususu place basala. Papa Molière remplacer mutu mususu na émission wana ndeko Eliezer tikala coordonnateur ya émission na yo remplacer mutu mususu a présenter bandeko nyonso oyo bobimi badéputé botika bato mususu batravailler. Point mosusu ezali likambo ezosala pasi likambo ezosala soni na assemblée provinciale. Bakandidats députés provinciaux babandi lokoso na bango kaka lelo balobi bakovote bato baza na mbongo oza na $50,000 nda apesi yo voix oza na $40,000 nda apesi yo voix. Or eloko mo bazobosana ke population soki evotaki bango avec conscience. Mais lelo bango bake kuna bake kobalukela bacandidat sénateur
na ba candidat à gouverneur. Expérience il y a 2006, il y a 2011 et il bisoté ba député provinciaux. To voter ki bino po bokende kolobela biso. Te bon bimisela biso ba kambi o baza ya malonga o baza ya solo. Alors na point oyo population etikala ki kimiate. Population à lobby. Tolanda ensemble avec vous et le nini population et lobby. Bango ba osenga mbongo na ndenge ni. Ba ko osenga mbongo te. Na assemblée kuna ba luka kaka mutu o aza utile ba voter po mboke zala bien ta biso selemba o a. Salité matite na matite. O rôle ya gouverneur ba ko voter po abongisa mboka ta ba fulu oyo. Abongisa ville ya Kinshasa. Lobi na talaki na télévision na tali kindu kitoko. Kitoko makasi. Awa kute loko te bandundu kitoko awe loko te. Alors balanda mbongo te balanda pena na voie normale ba voter pena gouverneur o solo ko sima mboka o po maladi mususu ekima. Conseil na pesa na bango ba député o bazoluka mbongo na assemblée po ba voter ba gouverneur. Ba luka mbongo te ba voter pena mutu o solo ko bongisa mboka. Bon, ekozala regret mingi soki babiloko wana ya ba corruption erenia kalisusu na kati ya mboka na biso. Omoni ke mboka na biso soki penze zotambola malamu te eza suite ya corruption. Corruption ezali eloko malamu te. Corruption ezali eloko ezoboma entourage na environnement na biso. Moni tango tosalaki be tango biso tokendeke na ba urne mpona kovote tozwaka ba corruption te mais tokendeke kovote mpo eke totia bato oyo basengeli oyo biso tozokanisa na bacommune na biso ke soki kingandi aleki ndenge tomonelaka ye ndenge ye azalaka toyebi ke akosala mosala malamu mpona bénéfice to honneur ya bacommune na biso na badepute oyo biso tovotaki oyo baleki babimisela biso gouverneur moko ya solo oyo mpenza aza na souci ya ville ya Kinshasa. Pour ville ya Kinshasa eza vraiment ekomi toyebi te soki tokobenga yango ata kutu na bamboka eza boye te. Bon, gouverneur il faut aza nanu socialiste, donc il faut aza mutu moko aza social, il faut aza mutu moko oyo alingi musala ya oyo peuple azosenga oyo biso bapeuple tozosenga yango nde ye asalela biso abongisela biso ville atiela biso bamesa ya kitoko ya bawenze bamama bazoteka likolo ya bafulu okomona mama atie ndunda likolo ya fulu mais oyoyela biso bamalaria oyo bozopropose bopesa bambongo mpo eke bavote bino en tout cas toza contre bino biso peuple toza contre bino mpo tokoki kolekaka toujours na bambongo te tokoki kolekaka toujours na bambongo te mbongo ebongisaka mboka te mayele nde sagesse na intelligence yango nde ebongisaka mboka mais soki tokomi kaka na makambo corruption okoloba kaka nalekaki na mbongo na ngai mosala mosala malamu ezali te. Na kati ya émission na biso au peuple à lobby tokobanda kokita sur terrain à chaque commune total sera bino ba difficulté nini aux population ezokutana nango. Alors lelo tobandaki na commune ya Bumbu na marché Selembao bandeko baleli salité fulu ezosila te solo kaka esika fulu ezali esika mpe bazoteka biloko ya kolia population eleli babi bakolongola fulu lelo lobi ezongi balongoli lelo lobi ezongi bayebi te yango basengi na bakonzi oyo batalaka makambo ya assainissement ya ville batrouvele bango solution tolandi ngai nazali président ya ASECO Bumbu communal monsieur Mabela Nzolele Norbert soko na yawa na sepeli mingi lokolo boye tala saleté eza na kati ya parking biso moko bamembre ya seko tozosala mosala oyo mpo matito elongo mais bato ya salubrité bazali mpo basalaka mosala oyo moye to évacue biloko oyo eza te toza kodépouille mbongo na moke dans 2 ou 4 jours matito elongo mais soko elongwe kaka bato ya wenze oyo kaka oyo bakaya kobwaka matiti awa donc c'est déplorable eza pasi mingi tozoyoka soni to bakonzi batala biso makambo wana mpo esila
les deux solutions banales bakoko sala mosalo ko célébrer de sauver l'équipe mingi pour passer ça mamatito yo parce qu'ils ont fait ça pour sauter trop ils ont fait ça bangungi ils ont fait ça malaria donc moyi ko lietela les singa de bato teki na mama les singa peut se lia les singa peut se somber donc ça passe mingi soni maladi moko ye ana e malaria me biso na semba to be yango bukabu soke zuyo makolo na maboke bukani oko bima libanda te une semaine bangungi baleki po salité leki mingi ya salité leki mingi et na salité. Merci. Voilà pour tout Kolanda bandeko o wat ba tout réagir sur makambo o etali salubrité telle salité o wa pesa na mboka salité zo pesa maladie et sika tu ba to ya molimo ba ba sika salité zali bondo ki pezali gouverneur de la ville nano longwete papa ozana en fonction marqué ville à Kinshasa avant que au Kende to uti na ba province ozomona province mususu eza propre kolekana na capitale nano keite otikali na mikolo ata 2 jours ata 3 jours ata une semaine otikali nango sala quelque chose pour na peuple na yo sala quelque chose pour na population kinoise o ezo souffrir na salité commune nyonso ezolela salité ngungi epai maladie etelemi infection etelemi sala quelque chose papa ovandi na Kinshasa sala quelque chose ya André Kimbuta bana baleli sala quelque chose papa pour na makambo nyonso esila to bobo misela biso population propriété eko tanzela eko makimia maladie ekende pe musika na biso voilà to komi na suka ya émission na biso merci na bandeko nyonso bozaki libaku ya kolanda biso ba suggestion na bino botindi ba commentaire na bino bozu botindi numéro na biso eza affiché bobenga biso oza na posa to couvrir activité na yo conférence atelier etc toza na pona ko couvrir et les kabilenge bazala informé à temps réel toza na pona ko accompagner bino sur ce to comme déjà na suka to pesi mbote na bandeko nyonso balandaki biso bazwami ndeko ozwami na Paris lokola Titine Koko Fiona Mbumba Malko Mbumba bawana bazali ba abonné na biso ya depuis Paris tomoni lisusu honorable Ose Badibanga élu na circonscription ya Bumbu tomoni wana wapi Sami Wechichomba azali partenaire numéro 1 ya Congo ya bilenge alobi ya kotika la simate il faut accompagner ba œuvre ya ba jeune à soutenir ba jeune ba kende liboso yango antima kotia ba moyen na nyonso to en jeu pour na œuvre o ya Congo ya bilenge et kende liboso to pesi lisusu mbote wala derrière la caméra tomoni caméraman ya Bogar Volioche Armani o wapi asalaka que ba image na biso o ya SPBV TV et comme la bino à temps réel après avoir filmé à monter en rapidement et bozu yango na ba ordinateur na bino bozu yango na ba téléphone na bino mbote lisusu na DJ Smoke mbote sike zwamio wana mbote wane uti na Paria Volioche Armani mbote na famille na ngai mobimba bandeko nyonso boyebi ngai bisike zwami bino mbote bye bye. Kongo ya Afrika, Kongo, Okaya kitoko. SWTV ya bilenge pona bilenge ya Kongo.